Ba DJ baosala makambo wana, eza bamanque à faire, quoi. Ah? Eza bamanque à faire oyo baosala makambo ke bakomi DJ moko, DJ privé ya Fally, DJ privé ya Ferre, ya bamanque à faire. Mpo avant Ferre na Fally bakóma lelo baleader, mais baleader mpe mosusu bazalaki te. Taka na Kinshasa nde efuti petit na biso Virus, petit na biso te, petit na ngai DJ Virus, ndenge efuti ye, efuti mpe na petit na ngai DJ Abdul. Ah? Mais na Ngole efuta te. Abdul petit na Petit na ngai te. Na masolo ya balabala, tosali constat moko, tozomona ba DJ bakóma na baclan, ba DJ bakóma ya bamusicien. Donc DJ oyo akóma ya Fally, DJ oyo akóma ya Ferre, DJ oyo akóma ya Wata. Ozoloba nini? Olingi oloba nini? Nalobi naza DJ engagé. Oza masolo ya balabala. Nalobi mabe te, nasalaka déjà na Uma Koza Simple. Siko salaire oyo ozwaka na Uma Koza Simple kaka na jour moko eleki salaire oyo ba DJ bazwaka na ba Na banganda. So nakokumisa musicien mpo oyo efutanga nini? Nakobeta nde nzembo na ye soki eza na actualité, même sa te eza na actualité te. Musique ya voix ya sika ebima, ya kala mpe ezalaki, nakobeta nde banzembo na bango mpo eza devoir, mais nakokozala privé na ye te. Yango omoni biso osalaka différence, quoi. Soki mpo soki oke par exemple esika pecho na Virus abeta, oyoka kobeta Ferre te, oyoka beta musique ya Wenge te. Kofi kutu abandaki kobeta ye na miso, abeta sauve kwada te. Donc azaka Fally ake na bamakambo mosusu. Baoyo bazalaka bato kutu balandaka ye, babundana. Oti omona ku moko akufi, bazwi mpenza drapeau mpenza na kati ya cercueil, elo batia ata drapeau ya Jésus Christ, batie mpenza drapeau ya Fally, bakundi ye nango. Mais ndenge batutu bazwi soit disant bavisa, soki ya solo, nani oyebi ke batindeli visa ake? Na Angola. Ata kutu wili ndenge mokolo akala na makambo wana ke. Ah? Botika kofinga, boluka mibali na bino, boboya biso mabala. Botika kofinga, botika mpe kosenga na baba. Otie makeup, otie piruka, talon molai, me mbata akobaka lumbila eyeki pete mbateke ezongi, donc so eza te. Bafia Lwanda. Ah. Mazola Balabala, on était là avec DJ Sarkozy China Rambo, ya ba DJ ya mboka oyo, donc. Petit sœur, bobongisa, boluka bamabala, bobota, bopesa biso bana. Kasi lokola boboya biso, toza mibali na bino, bozala mibali na bino, so baye bolingana na bango, bobota, bopesa biso bana. Kasi me botika kofinga. Ba petit sœur ya Lwanda. Ba petit sœur ya koto kuna. Olobi na bango. Batika kofinga. Baluka mibali na bango. Baluka mibali na bango. Babota. Babota. Mpo baboya kolinga biso. Mazola balabala. Bawario nyonso oyo bazalaka na Angola nde bakendaki te. Bongo DJ Sarkozy, ngoloba nini? Baza bawario local te. Hein? Ba bawario local ka mpo na Angola. So Fally aye, balandi. Esili, Fally ake, batikali. Bao nde bana Kinshasa, bao bato baokendaka te. Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'en ce net moment, vous êtes tellement nombreux. Il y a l'émission na bolingaka mingi. Donc, on est sur www.ideologie TV, David Wembe, Masola, Balabala, toujours. Donc, tout ça, on a Balabala. Hein, pour émission, on a pena comme on a Masolo Balabala. Toza na balabala, tozocontemple nature, tozotala mai, tozotala bato ndenge nini bazoleka. Seja bem-vindo, Mesilo Banzadio, analyste ya motema mabe, azalaka moko na mokili mobimba. Soyez le bienvenu na mboka oyo. Ye azalaka azalaka deya awa, awuti kokotisa makasi na niveau ya Kinshasa. Banini, namoni baketi ya sika, namoni bajini ya sika, babilamba sika wana pende ekataka te. Bona nini na babone na biso nyonso ya Masolo ya Balabala ya Idéologie TV, bocontinue kosabone massivement mpo awa masolo ya bien ezalaka. Donc David Oyome, Masolo ya Balabala, naza bongo na DJ Sarkozy Chinarambo. Ye mpenza aévoluaka côté ya Angola, précisément na Luanda. Baoyo bayebi, bayebi. Donc lelo na DJ Sarkozy tozosola na ye makambo ya ba DJ. Eza na phénomène moko eza mpe kobebisa miziki na minute oyo. Ba DJ babetaka susu bamiziki ya bato te. Ba DJ bakoma ba DJ ya ba parti pris, ba DJ bakoma ba DJ ya ba musicien. Donc soki aza DJ ya Fally, akobeta musique ya Ferre te. Soki aza DJ ya Ferre, akobeta musique ya Fally te. Na kati ya boîte, na kati ya bar, place nyonso oyo DJ akozala. Donc nayebi te phénomène wana eza nini. Donc David Wembe, tellement nalingaka kotika bato boye te, nalingaka kobeta lisolo na source. Totambolisi micro ya balabala, toza bongo na Ilia mai pene, ezoleka, tokutani na DJ Sarkozy, tosola na ye etake ye aza DJ. Qu'est-ce qui se passe? Pourquoi ba DJ bakoma se comporter bongo? Merci beaucoup à toi, mon boss, à moi, Yaya Kula Matrice. Wana boss na ngai, Yaya Kula Matrice, moto aza na matrice ya diamant, moto ayebi kopa diamant, Yaya Kula Matrice. Donc ekota masolo ya balabala, nayebi ke makambo ya bien ekozala awa. Sponsor officiel ya masolo ya balabala lelo eza bongo Paulo dos Santos le guerrier. Paulo dos Santos le guerrier, nga nayebaka nkombo wana, signification ya le guerrier, pourquoi bapesa ye nkombo guerrier. David Wembe, masolo ya balabala, nayebaka yango. Paulo dos Santos le guerrier, bolamu eleki ebele, zalaka na masolo ya balabala, ekosala bien. DJ Sarkozy, boa tarde. Boa tarde, David Wembe, masolo ya balabala, bonne année. Bonne année, mon frère, bonne santé. Ouais, santé, ntanzambe azobatela. Oyo biso totunaka na Angola, entraste bem? Brigade boamente, graças a Deus. DJ Sarkozy, ça fait moins bail, bato bazoluka yo, bato bazomona yo te. DJ Sarkozy, na masolo ya balabala, bato balingi bayeba, DJ Sarkozy okenda wapi? Ouais, na liboso na kobanda nao, napesi bambote na Paulo dos Santos le guerrier. Autrement dit, madeso ya bana erataka te, quoi. Paulo dos Santos le guerrier, komona koma madeso ya bana. Epai na ye erataka te, quoi. Aye. Donc ngai nazalaka privé na ye. Paulo dos Santos le guerrier, moto ya mbongo alingaka kimia lokola mbongo nde moko, mpo mbongo elingaka makelele te, quoi. Napesi mbote esika azali, Patrick Mbondo, mon producteur privé, Pistis Mabaya, Jigbo Mintela, Beto Kiala Yowani. Beto Kiala Yohan, Pistis Mabaya, Jibo Mitela, Fula Mopepe, Patrick Kimbondo aussi. Kitu Traverse. Donc agence oyo eza na minute, soki okotisi passeport lelo, olobi batielo visa, okei ya sa matata. Donc tozo voyage moi trop, quoi. C'est que bien. Nazali na mboka, ebi kaka ke kolala kolamuka, makambo echanzaka. Sarkozy na bango azali, Chinaramu na bango azali, mutu na bango azali. Naza na mboka, malheureusement mwa baperturbation ya makambo ebele esalamaki, mwa bamenace, mwa banini, nauti na batemps mwa ya difficile, maladi, banini, mais nazali. DJ Sarkozy, olobi ozali, mais comme si bato bakoma koréclamer par rapport ya comportement na yo, nakende oloba comportement par rapport ya nkombo na yo. DJ Sarkozy, oza parmi ba DJ oyo babandi be mosusu kopa ngo na mboka oyo, mais eloko nini esala yo ozonga nsima? Eza nini ozonga mpenza nsima kaka yo moko kaka boye? Kisi mokie, prière mokie, to nini? Bon, na mitiaka ya kinga. Hein? Na mitiaka ya kinga. Omitiaki yo? Na mitiaki nga mpe na mipesa respect na boulot na nga, kwa. Te, bato balobi ozonga nde nsima. Kozonga nsima par rapport? Ozalaka susu te ndeti na minute oyo monde entier eyebi, bato alonda bayebi ke DJ Sarkozy oza na place obetaka te. Bon, nabeta na Uma Cosa Simplice. Hein? Nabetaka, naza DJ privé engagé na Uma Cosa Simplice. Je salue DJ Gloire na Chanceleki Mbongo, MP4. MP4 Agwada. Agwada, nasala da na Uma Cosa Simplice. Naza DJ à fonction na Uma Cosa Simplice na DJ Mibo. Donc salaire oyo nazwaka, nakodénigre bacollègue na nga te, ya miso eza koleka ndenge na nozwa na ndenge babaa banganda. Ozoloba nini? Olingi oloba nini? Nalobi naza DJ engagé. Masolo ya balabala. Nalobi mabe te, nasalaka déjà na Uma Cosa Simplice. Salaire oyo ozwaka na Uma Cosa Simplice kaka na jour moko eleki salaire oyo ba DJ bazwaka na ba Na banganda eleki. Donc inti nasala na ba nazala su na Paulo du Santos le guerrier nde nazalaka boye, epi nakotisa kombe. Bon, nasalaka te, est ce que nde naza design mwa lich mwa nini na vivre un temps koleka kutu ye misu bango baosala. Olanda bato bango balingaka babwaka mpo bakabela bango na miso ya bato. Ngai azala na bango le contraire, ngai nayebisa bango ke kabela bango eloko avilanga mesi lubanzadio komona kaka boyebi ke opeti na nga na ndenge atiango palin makambo to camarade ya futur honorable ya Trésor Mpoto, napesi bambote na Elvino to Torino. Ba bonne guérison, toi, Elvino. Donc nazalaka déjà na bato wana. Bakolo babar, bakolo baboîte, bavieux na nga. Tudilu, Serge Tata Kibokolo, bavieux na nga. Nasalaka nde sikoyo naza DJ engagé na Uma Koza Simplice. Donc bato nde balukaka bongo, balukaka na bango yo te. Donc mpo bamona yo, fo bamonaka na Uma Koza Simplice. Uma Koza Simplice. Place oyo yo okoma kosala. Place nakoma. Ozoloba wana masolo ya balabala. Salaka na Uma Koza Simplice. Oza na bar moko te, oza na boîte moko te. Comme si nde bato balobaka wi, yo ozalaka so na capacité wana te ya kobeta na baboîte, ya kobeta na ba Mais na babar, mpo Uma Koza Simplice mosala ezalaka su te. Uma Koza Simplice esangisaka nyonso. Tosalelaka idéologie to ya bar, ya boîte, ya nganda, ya rolote, tokomisa yango eloko moko. So temps déjà, mon frère ami DJ Gloire apesi espace wana na président chancelier Kimboko. Telema wana, oza na par exemple pendant 40 minutes, 30 minutes na scène, c'est que eza lipola nguba te. Mais na masolo ya balabala mpe, comme si na Oma Koza Simplice oyo bamonako te, na bamona tata photo moko te ozobeta. Tomonaka bato mosusu, ba DJ mosusu, tomonaka DJ Suga Bishop, bolamu leke ebele, DJ Jimmy. Donc bozalaka na David Embe kosala bien, DJ Procureur, Mr Kabelo, tobina toujours, mabina toujours. Bozalakazaka na David Embe kosala bien. Mwa absence na yo mpe na Uma Koza Simple yango ezalaka. Te, kobeta biso na Uma Koza Simple, biso toa bakolo pale. Base ezaka kobeta musique te, kobanda na ye moko chef na biso ntina se so mona DJ Gloire asokipa to na makambo ya musique. DJ Gloire na Uma Koza Simple mosusu mpo akoma ne mpe serviteur, servante, pardon, nga mpe mo mpe nakoma na nga maître. Tovalorisaka nde bainvité lokola DJ Stuka azalaka invité, aye fo abeta mpo adispose temps na ye, aye mpo abeta musique. Botan yo obetaka, ata photo ekobima? Non, bafoto ezali. Obeta mpenza. Ouais, bafoto. Ezali okangi no nde photo ya kobeta, mais photo ya kobeta. Spécial soirée oyo touti osala na Hotel Forum, ngam nabandaki introduction soirée, nabandi, nazwaki espace ya 2 heures du temps. Ah non, bato na bakoti na bango te, heure nde yo bakoma kotia yo obeta na Oma Koza Simplice awa. Bato bazalaki. Bato bazalaka mpe. Mais bato bazalaki te. Nazwaki contre temps oyo pende esengaki na ya, mais nazwaki mwa contre temps par rapport. Tokabolaki, tosalaki déjà calendrier, ngai na frère na ngai DJ Mibo. Ngai nazobeta ye na micro, ntango DJ Stuga ye, ngai natikeli DJ Stuga invité, ngai natikali na micro. Masolo ya ba DJ, oza DJ, eza mpenza bien placé tosola na yo makambo oyo. DJ Sarkozy, obetaka miziki ya bamusicien nyonso soki ozobeta? Nabetaka miziki ya bamusicien tuna bango ku bakufa, nabetaka miziki na bango, miziki te, banzembo na bango. Obetaka banzembo ya bamusicien nyonso soki oza na platine? Obetaka banzembo ya bamusicien nyonso, esalaka ndenge nini? Bon, esalaka bien. Ozobeta banzembo, omona boye Alvege La Pulga afandi wana, Farai du Santos afandi wana, Mesul Banzadi afandi wana, atelemi, akabeli ola, esalaka nga bien. C'est que bato baza convaincu na mosala oyo osala quoi. Po so baconvaincre, baza convaincu te, bakotelema te, bacwalare quoi. Omona mpe Alvege mpasi asi mpe makambo na ye yaka sala boye, mpo ayebi ke baœuvre ezali quoi. Donc nabetaka banzembo motutu quoi. Obetaka banzembo ya bato nyonso. Sikoyo na minute oyo, na masolo ya balabala, tosali constat moko, tozomona ba DJ bakóma na baclan, ba DJ bakóma ya bamusicien. Donc DJ oyo akóma ya Fally, DJ oyo akóma ya Ferre, DJ oyo akóma ya Wata. Est ce que makambo wana mpe na Angola awa esi ekoti? Bon, na Angola eza un peu difficile mpe kota makambo wana, mpo baoyo baosala yango kuna, mpo bayebi ke bazala pembe na bango, bakoprofite na mwa visa, bakoprofite mpe na mwa voyage. Mais biso toza badiaspora libanda ya mboka wana quoi, tozala na bango chaque jour te quoi. Olanda ya mosusu yo bule kaka nabetaka banzembo, nakotanga bakombo na bango te mpo nafula bango. Nabeta miziki ya musicien kingani, mais mosusu mpe bato ya musicien kingani mosusu mpe baza wana. Donc moyen mosusu ekota bakabelo, bakabelo te. C'est que biso tobetaka miziki na bango te na ndenge ya Kinshasa. Nde ozomona ke noko moko bayebi ke akendaka répétition na ye privé na ye, baotiele mwa visa, okende banini, ezalaka bongo. Mais awa mpenza nazo courant te na makambo awa. Tobetaka miziki nyonso. Nesi masa na ngai, nabosani te, artiste na ngai préféré mikolo oyo, kala mingi te, funa opesa numéro na ye, Zapatero. Boss David Passeport Rouge, napesi mbote esika azali, aza na Londres, kala mingi to azonga Lwanda. Directeur Bekanta yebi yango, tozosala tournée ya disque na ye ezobima kala mingi te. Tosilana babeti na Ewingi, Ewingi oyo asali featuring na Petit Fally. Zapatero, nayebi ke aomona image oyo totindela yango, amona yango kala mingi. Tokita na mboka, nabetaka taka, nabetaka na nzembo ya misala na Londres. Nabeta miziki na moto aza na Londres, tobetaka banzembo nyonso kua. Sikoyo phénomène nini to selon yo ba DJ oyo babetaka susu miziki, bakoma kobeta miziki ya baparti pris? Donc soki akoti na boîte, soki abandi kobeta, so asimbi machine na bino wana, akobetaka banzembo oyo ya musicien na ye. Donc so aza DJ Fally, akobeta banzembo kaka ya Fally, akobeta banzembo ya Ferre te. Nde si yo etake DJ, ese ambiance na salle ekozala bien? Bon, premièrement eza na complexe. Hein? Eza na complexe. Ba DJ oyo bakoma oyo baosala bongo ya complexe. Deuxièmement, musique ebetamaka selon actualité musicale oyo eza sur le terrain. Olanda musique ekendaka bongo, tosalela mpe ignorance te quoi. Moi, pour le moment, soki toyoki ke eloko moko boye ebimi, eza na actualité, tozala na mposa todémonter yango devant bakilia quoi. Mais ezala comme habitude te, po yango avo eya mosusu mpe ezalaka succès, tokomisa yango trop kala te. Tobetaka yango mpona kosepelisa bato, mpo bamusicien na lobelo mo boye, baartiste musicien baza lokola bavocat, biso ba DJ to lokola bamagistrat. Fu tozalaka na bango boye, bango bakotaka labo, basali produit, baye nango epai na biso ba DJ, biso toprésente yango devant public quoi. Baconsommer, mais tobetaka selon actualité. Nayebi ke nde naza boye na salle, nakobeta de oyo, nabeti de oyo, nabeti trois oyo, nakozonga mpe na Papa Wemba, nakozonga mpe na Franco emo, mpe nakoyiba mpe mwa moke libanda daju wana selonga. Mais soki ekomi ke ba DJ ayebi kaka, atelemi kaka na babiloko na bango wana, wana ekomi complexe. Omona DJ aza congolais, mais azoboya kobeta musique ya bandeko na ye congolais. Balingi abeta musique le mosusu ya un étranger moko boye oyo ye na ye bayebani te, mpo aza kaka moto héritier, akobeta musique ya Fabregas te. Ba DJ. Ba DJ soki baosala bongo, bacollègue na ngai, fo babongisa mwa mosala, mpo kobeta musique ya Davido, kobeta musique ya baartiste na biso tozala na bango na ndenge ya communauté congolais, eza problème te. Mais soki otali pour le moment mpe ambiance divers ya mikolo ekoma mélange, divers ekoma mélange. Ofanda mpe esika moko, bomoni mpe motu moko bayebi lingala te, aloba lingala te, mosusu nde atamboli nde na camarade na ye to na copine ne moko balobaka lingala, amemi ye na divers koto ya communauté na bango. Cela veut dire quoi? Soki aye, il faut azala mpe mwa satisfait ata na un tiers ya pourcentage moko boye ya nzembo mpe ya koto na bango quoi. Po lobi nango mpe soki oya mpe na deux personnes, ah, kuna babetaka mpe mwa nzembo ya mboka na biso. Yango tosalaka bon, mpo soki okoti na kibokolo, naosalela bango publicité te quoi. Soki okoti na kibokolo, oyoka tu ebeta, okoti mpa sénateur Paul Otudilo, oyoka tu ebeta. Donc tosalaka mwa mélange mpo efacilité biso. Lelo tozalaki na Congo, toya Angola, tokolongwa mpa Angola, toke place moko boye, mpo kope ekomi kaka banoko Brésil, mwa États-Unis, mwa nini. So nayebi ni komixe nzembo moko oyo bayembaka na anglais, so nake luka mosala na boîte moko boye ya baaméricain, na bandamba moko na nzembo Héritier to ya Fabregas. Merci beaucoup à toi, mon boss, à moi, Yaya Kula Matrice. Yaya Kula Matrice, boss kaka moko toza na ye na minute oyo, moto aza matrice ya diamant. Hein? Boss Kula Matrice. Donc zala zalaka na David Yembe kosala bien, moto ayebi secret ya diamant, moto asimi matrice ya diamant. Boss Kula Matrice. Donc boss Yaya Kula Matrice. Zala zalaka na Masola Balabala et kosala bien. Paulo dos Santos le guerrier, patrocinador officiel ya Masola Balabala. Gele Machara ya Nzambe. Gele Machara Nzambe, bolamu elege bele, kotaka kotaka Masola Balabala, pourquoi pas na Bodug Matadi, Union européenne. Hein, mutaba ya Europe, donc apesaka mpe David Wembe baeuro. Donc Bodug Matadi, Union européenne, kotaka kotaka Masola Balabala ekosala bien. Bon retour au pays, mon boss à moi, Ben Wouli le Gabonais, la puissance mondiale, Ben Wouli le Gabonais. Zala zala na David Wembe ekosala bien. DJ Sarkozy, na ba DJ oyo bakoma ba DJ ya ba musicien, donc akoma DJ ya Fally, akoma DJ ya Ferre, akoma DJ ya Fabregas, ndesi ba DJ ya bongo, etaki yo mpe DJ, okoloba nini mpona bango? Napesi mbote na artiste Zapa Zapatero en direct de London. Kala mingi te, Zapatero azoya déjà, tosala promotion album na ye. Auta oyemba na ye Wingi Simba, aza na Londres. Napesi mbote na boss David Passeport Rouge, le directeur Junior Bey Kanto. Kala mingi. Oh, Bey Kanto, Bey Kanto, Bey. Ba DJ baosala makambo wana, eza bamanque à faire quoi. Hein? Eza bamanque à faire oyo baosala makambo ke bakomi DJ moko, DJ privé ya Fally, DJ privé ya Ferre, ya bamanque à faire. Mpo avant Ferre na Fally bakóma lelo baleader, mais baleader mpe mosusu bazalaki te. So ntongo Ferre na Fally bakóma su mikolo, succès esili bango, baochange lisusu bato. Cope wana na Ngola esimba nango te, efutaka na Kinshasa nde efuti. Petit na biso Virus, petit na biso te, petit na ngai DJ Virus, ndenge efuti ye, efuti mpe na petit na ngai DJ Abdul. Ah? Mais na Ngola efuta te. Abdul petit na Petit na ngai te. DJ Abdul. Ah. Ah. Acamarade na ngai te, nga camarade na ngai eza DJ Gloire. Eh. Acamarade na ngai te, mpo soki oke par exemple esika pecho na Virus abeta, oyoka abeta Ferre te, oyoka abeta misika ya Wenge te. Kofi kutu abandaki kobeta ye na miso, abeta sauve kwada te. Donc azaka Fally ake na bamakambo mosusu, yango efuti ete. So ngai na Ngola eloko wana efutangani. Baoyo bazalaka bato kutu balandaka ye, babundana. Oti omona ku moko akufi, bazwi mpenza drapeau mpenza na kati ya cercueil, elo batia ata drapeau ya Jésus Christ, batie mpenza drapeau ya Fally, bakundi ye nango. Mais ndenge batutu bazwi soit disant bavisa, soki ya solo, nani oyebi ke batindeli visa ake? Na Angola. Ata kutu Willy Ndeke, mokolo akala na makambo wana ke. Hein? Willy Ndeke, mokolo ya makambo ya Fally, anuni makambo ya Fally ake. Napesi ve nanga fondile ya kisi mbote kwa. Bawario nyonso oyo bazalaka na Angola nde bakendaki te. Bongo DJ Sarkozy, ngoloba nini? Baza bawario local te. Hein? Ba bawario local ka mpo na Angola. So Fally aye, balandi. Esili, Fally ake, batikali. Bao nde bana Kinshasa, bao bato baokendaka te. Eza nango te na ba DJ, eza nango te. Tika nga nakumisela nga Paulo du Santos na nga, nakumisa ve na nga Messi Lubanzado, apeti na nga kota pale, azwa mwa 10 kilo. GG Lwamba le noble. GG Lwamba. Le boss Freddy Lemba, nakumisa ve na nga Messi. Freddy Lemba, wawa. Nakokota pale bo, nazwi mwa 10 kilo po nakumisa Paulo du Santos, nakumisa Patrick Mbondo. Kala mingi te, DJ Sarkozy Libuma Ndeke, eloko moko boye kaka ya kokende kozonga. Nakumisa baoyo yanga. So nakokumisa musicien mpo oyo efutanga nini? Nakobeta nde nzembo na ye soki eza na actualité, même sa te eza na actualité te. Musique ya voix ya sika ebima, ya kala mpe ezalaki, nakobeta nde banzembo na bango mpo eza devoir. Mais nakokozala privé na ye te. Yango omoni biso osalaka différence quoi. Soki DJ Sarkozy atelemi azobeta musique, moto to azongaka, se retrouvaka. So tobi tozala 5, tokóma 5 te, tozalaka misato. Wana wapi? Na Ngola. Bozalaka misato ba DJ oyo babeta musique bien? Misato kaka. Eh. Te, wana bato balabala baa na mposa kozotanga bakombo na bango. Kobeta musique bien, moto nyonso obetaka musique bien. Excuse, pardon, nayebi te soki otikela ntana loba. Loba, masolo eza mpa na yo. Omoni, moto nyonso tobetaka musique bien na place oyo asalelaka. Quelque soit nga na kolongwa nake place moko boye, naobeta musique mpo na convaincre bato wana baza place wana, ekozwanga mpe mo espace ya un mois, mois deux. Faut bakoma nao babiro na nga. Motu to asala musique bien, mais mutu nga nalobi ke na sanzi ke biso toza bato tolongola complexe mpe tosalaka mosala bien. Olanda oyo na premièrement bato balingelela biso. Taka nga nde nako nasalaka te, nauti nauma koza, nazali na suspension, nazongi kaka mokala mingi te. Mais tasiko Na Lwanda awa olobi kaka 3 DJ. 3 DJ, oui. Nani na nani? Tozalaka ngai na DJ Gloire moko na bombi ye po apesa nga lar te, nakobwaka ye te. Bango babeta musique bien. Eh. Esili bango. Merci beaucoup à toi, Didier Jimmy. Hein? Didier Jimmy, Bola Mwelege Belé, Zalaka Zalaka, David Embe, Rosala bien, DJ Procureur, DJ Procureur, DJ Procureur, hein? Mister Kabelo, hein? Mister Kabelo, DJ Mibo, ba DJ nyonso nalingaka bino mpenza, nalingaka bino na ntina bozalaka na David Embe, ekosala bien. DJ Sarkozy, na minute oyo na Luanda, ambiance na Luanda na minute oyo efandi wapi? Ambiance ya Lwanda ezalaka kaka deya banda kala, banda Monique ekufa, ekufa te. Bon, eza mwa baisse. Ambiance ya Lwanda ezalaka na palanka. Weekend toke na biso, tolie ntaba, esili, tozongi nango. Après Ambiance ya Lwanda ezalaka wapi? Te, ngai nde naopose ko baquestion. Palanka eza. Ambiance ya Lwanda ezalaka na palanka. Soki na pokwa tolongwi wana, toyeki bokolo Serge Tata Kibokolo, nabengaki Ligue des champions. So boyi wana te, tokoti na Royal, le boss sénateur Paul Tudilu. Malgré toza na baboulot, asala baboulot, ayebisaki nga: petit, kala mingi te, na février tozo redémarrer su bor wana, totyango bapine, totindiki yango so ekende ti ekoya mpe na mai ya ti mvando alelanga fort. Na masolo ya balabala, bato comme si bayebaki ke yo obeta na Your Arena, Lounge Bar oyo efungami sika, Sylvain Lumbila. Baboya ntongo etana. PDG. Bosola. Nabengaki PDG. Bosola. Me mutu na nga, tozalaka na ye ti. Mutu na nga. Na Lumbila. Oh, mutu na nga, ndenge nde aza mutu na nga, ye nga mpe ye mpe aza mutu na nga mpe na mutu na ye. Mutu na nga, tonton Avima, yo bon retour. Azongi. Avima yo aza déjà mpona mutu na nga. Omoni yango ndenge nini? Bato bayebaki ke wi, oyo ozala kuna. Bon, tomoni absence na yo. Bakataki yo niveau eza mokie ou comment? Absence na ngai eblesser bato oyo balingaka ngai te quoi. Eza ngai moko nde naboyi kosala kuna. Ngai moko nde naboyi kosala kuna, nga Sarkozy. Pwani pwani? Bon, naza na baraison na ngai moko boye interne oyo eza ya ngai moko, naboyi osala kuna. Mais toza même moral. Nakendaka kuna. Hier kutu nazali kuna, Lumbila akabeli nga casier, abi yo linga masanga, tumela. Opesi nga casier, sho eza te, namela. Nga moko nde naboyi. Bon, lokwa da naboyi, nga azalaka bongo. So nalobi likambo, nalobi lokwa déjà DJ Stug azobeta wana. DJ Stug déjà ada danger, nga mpe na danger. DJ Champagne mpe aza danger, ye mpe obeta kuna. Nalobi DJ Stug azalaka da danger. DJ Champagne mpe azalaka danger, azobeta kuna. Naza na mposa kotanga bakombo ya kinga kinga na bi DJ Stug. Azalaka azoba bato baobeta kuna te. Tosoma makambo wapi? Ya Yo Arena. Yo Arena eza wapi? Na Kasenda. Kasenda eza wapi? Ntina ngai DJ Shege paza nazobeta, namoni mpe na bon, bango kaka baobeta déjà. DJ Stug ada, c'est bon. Ke DJ mpe Champagne aobeta kuna, c'est bon. Bon, nga nayaka, banda nayaka, namonaka DJ Stug moto abeta musique. Nga soko na yo so DJ Champagne mpe abeta kuna. Bon, nazalaki au courant te. Lelo su naoza wana na contrôle so. Lelo su naoza wana na contrôle ndenge abeta musique. Mais Alvege La Pulga, producteur Dadi, nayebi te, naoza kuna lelo, naoza wana. Bon, ambiance Angola na ndenge ya communauté congolaise ezalaka nango limité. Elongi ya sika ezalaka te, makambo ya sika ezalaka te, makambo to ezalaka nango ekomaka nango kaka monotonie. Lelo oyo bato ebele baye kaka mpo Lumbila aza place wana na motu moko boye, baza wana, bar efungwami sika, bato bake wana. Par rapport ville ezala su na bar te, ville etikala na boîte. Lounge Bar oyo ya Boss Tudilu esala te. Donc bato mpe wana mposa basala divers moko boye na ndenge ya nganda, mwa solo ya bilamba ekomi mwa solo ya milinga ntaba olanda. Ma biloko Julia azobeta mopanzi wana, bitumbatumba na ye, azolia biloko ya Julia te, nayebi te, nayebi te Julia mpena. Ville mpe ekomi na po ezali mpe na nzala, eloko wana mwa trop quoi. Parce ndenge eloko wana efungwami, vague ya bato to eke kuna, mais baosala bango mosala bango bien. Ata bake kuna, sukasuka eyebi kaka esika tolalela ntongo kwa chez yaya na ndako malili. Baosala mosala na bango bien na procès, mosala na bango nde baosala eyeki ya kitoko. Napesi bango kaka babonne chance, mosala eke bien. Mais nga nakosala nde te. Donc wana eza mpenza raison na nga moko boye naza nango mpenza wana mpona lobango. Faut Paulo de Santos atianga ye million. Paulo de Santos, nayebi ke aosala nango na émission ekoya. DJ Sarkozy akoloba na ye le pourquoi asali kuna te. DJ Sarkozy, évolution ya ba DJ na mboka, toza koshite na biso déjà. Évolution ya ba DJ na mboka Lwanda, boza koévolue ndenge nini? Bozokende bien, bozoshite? Bon, natambola kala, natambola kala. Oyebi Sarkozy kala na Sarkozy mpenza ya fin de l'année ya 2023 mpo tokoma 2024, aza su bongo te. Natambola mwa kala quoi. Natambola su te palin, makambo evide. Soir nake mwa na boro wana, otengi komoni. Yo Arena. Nake wana, meli mwa gazoza na nga, so bière mpe na omela, na meli na nga. So Dusantu Shabe ngai neni kota po ye soki namoni bamo to emelele chanza, sinon ezali na kuka mamo na saute champagne ou bien Patrick Mbondo. Natambola kala, bakazenga nakenda yango su te. Mais nayebi ke ba DJ baosala misala bien. So bandi osala misala bien te, baplace basala elingo batikala bavide. Lokwaka baplace babeta musique, bato bayaka seke basalaka misala bien. Bango tout nalingaka bango. Emona ba DJ nyonso baotala yo, profite opesa bango conseil. David. Toza ancien wana, moto akoboya yango aza te, histoire bakochanda yango te. Conseil na opesa bango, na nga mpe na mikotisi na kati ya conseil wana: tosala mosala bien, po lobi nango efuta biso bafuwa bien. Tosala mosala bien. Ba DJ, bozwa mpe mwa temps ya kobeta no miziki, noke botia banzembo mpo bobetaka matolo wana, masolo ya balabala. Surtout eloko wana na ville ezalaki te, mais ekoti na ville. Ondenge virus mo boye ya coronavirus eye, ekoti. Te, bon, nga alobi na nga kaka, namonaka mingi ba DJ. DJ, bokoma kotia banzembo kaka mpo na kobeta matolo, donc ozota nzembo kaka mpo na motu moko. Omoni ata biso. Mpo batangaki nkombo na ye, nzembo yango mpenza nango na succès te, eza kobebisa ambiance. Ba DJ na ndenge ya balabala, pardon, DJ kaka koboya nga aza te, na ngai nalobi yango nanga na musicien na masolo ya balabala. Ba DJ, so bozobwaka, bobwakaka na banote, hein? Miziki oyo otie, yemba na notes wana otie miziki, ma osala animation, oza libanda note. Ba DJ, eh. Ah. Babongisa eloko wana ya. Babongisa. Ba DJ, totika kotambola na bato moko boye balingaka nga, mpo bato wana bafingaka collègue na ngai, na olinga yango te. Wa ba DJ Angola. Lelo mpe ba DJ komke baotambola na bato moko boye, omona mpenza baofinga bato kua. Donc bato bayebi ke nde nsima makambo ezoleka mikolo, omona ke DJ ayebi ke bato na ngai nde bazofinga, mpo na suka na mpe bango bakiyento. Nga mpe na bato ti so nga mo nde moto ambanga nasala yango su te. Poani tala sikoyo na miso nde makambo ekomi. Te, yo osala su te mpo osila na yo, bon. Te, te. Te, yo osila na yo. Nabia oyebi ke moto asila na ndenge monde ya musique aza su na considération te mpo bato, ah. Te, yo omo considéré na ndenge akala. Non. Vrai. Nabia so ngai nalingaka te, so nalobi nazonga, nalingaka kosala likambo na monotonie te. Maintenir yango, ntiango na motu na yo. Naza DJ engagé en fonction. Olanda nango makoza simple mpe banda na banda makambo ya babar. Mbala liboso nano ozwaka salaire, ofandi boye, baosala lelo batransférence ya basalaire. Toshite na biso question ya suka, na tuna suku question te. Olongwaki bokolo kwani? Mpo ozalaka DJ na kibokolo, olongwaki kibokolo kwani? Kibokolo? Ah bongo kibokolo akala na lelo ende te, nazozonga ti mpo so na biso naozonga, so na biso naozonga. Te, tokende malembe, tosisi na biso, monde ezotala yo. Olongwaki bokolo mpo na nini? Nabia naza na posa ya kosala publicité te, teke nga so nalongwe bo soki otundanga nalongwe mpo alumbila pwani. Te, nga atunika nde kibokolo, olongwaki bokolo mpo na nini? Moka histoire moke kaka, bato bayeba. Oboyi na oloba, esui yo. Te, nalongwa lumbila pwani, nalongwa Monique pwani. Olongwaki bokolo mpo na nini? Malembe na bien. Nalongwa lumbila pwani, nalongwa Monique pwani. DJ Sarkozy Chinaramba, monde te ezotala yo. Olongwa kibokolo mpo na nini? Mpo bato bayebako na kibokolo. Kasi yango nalobi ti surtout alongwa kibokolo pwani. Nzambe na lola, liloba nini okoloba mpona bato nyonso balingaka o? Mpo okoki no korépondre te. Te, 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 te. Répondre te, bato baba baotala wana mpoza bayeba esili. Esili, surtout alongwa kibokolo pwani. Paulo dos Santos le guerrier. Erataka te. Paulo dos Santos le guerrier na masolo ya balabala, bomoni DJ Sarkozy, bino mo bori réponse na ye. Papa ya balabala, Espoir Ngoma Yonzika, solo ya ebembe, l'homme à remontada, ndabeta remontada original. Espoir Ngoma Yonzika, solo ebembe, remontada. Général Awenge. Zier Sa Majesté azalaka na David Wembe ya besi na Lwanda, salaka makambo olobaki, oza masolo ya balabala. DJ Sarkozy, liloba suka na bato nyonso balandi yo na masolo ya balabala. Ouais, liloba suka eza kaka ke napesi kaka merci ebele na partenaire na nga privé Paul du Santos Guerrier, Patrick Kimbondo, Gilbo Mintela, Betu Kiala Yowani. Betu Kiala Yowani, benga David Wembe, masolo ya balabala. C'était fils Kiala député. Fils Kiala député. Sa Majesté ya Wenge. Bon retour au pays encore une fois, mon vieux Messi Lubanzadio. Toyebi ke bato so bake bauti bake Kinshasa, bazongi Lwanda, bakoma mwa faillite. Ah, okoka kaka raison, bilamba to natikali na Kinshasa, mais ve kaka ndenge akendaki, kaka ndenge azongi kua, aza toujours un temps. Napesi mbote na Sylvain Lumbila, Serge Teta Kibokolo, le boss sénateur Paul Otudilo, DJ Stuga, DJ Gloire MP4. Donc bambote na bino wana, tosalaka mosala bien. En plus bapetit sœur, botika kofinga kua, mpo mikolo namoni nakomomona ondenge Lwanda yango ekomi ke mafinga kua. So otali mpe na majorité ke bato baofinga, mafinga ebandaka koto moko ya koto. Ah? Mafinga ya Lwanda eutaka kaka koto moko bapo. Kote nini? Bango mo bayebi ndenge bango banda makambo na bango, mais ntango bazofinga, bayeba mpe ke na kati ya mafinga baresponsable bazali, bapère de famille bazali. Bango so bakorépondre te, baza na bato baoya korépondre bango. Mais ntango bato wana baoya korépondre, esala mabe. Bapetits sœurs, bobongisa, boluka bamabala, bobota, bopesa biso bana. Kasi lokola boboya biso, tozala mibali na bino, bozala mibali na bino. So baye, bolingana na bango, bobota, bopesa biso bana. Kasi me botika kofinga. Ba bapetits sœurs ya Lwanda. Bapetits sœurs ya koto kuna. Olobi na bango? Batika kofinga. Baluka mibali na bango. Baluka mibali na bango. Babota. Mpo baboya kolinga biso. Botika kofinga, boluka mibali na bino. Boboya biso mabala, botika kofinga, botika mpe kosenga na baba. Otie makeup, otie perruque, talon molai, me mbata akobaka lumbila eyeki mpe te, mbata eke ezongi. Donc so eza te. Bafia Lwanda. Mazola Balabala, on était là avec DJ Sarkozy China Rambo, ya ba DJ ya mboka oyo. Donc makambo alobi etali kaka ye, hein? Donc bino moko boyoki alobi na ndenge akoki mpe korépondre baquestion mosusu te. Bon, ce n'est que normal. Quant à moi, na remercier bato balingaka David Wembe, mabosa moi, hein? Beto Yohan. Beto Kiala Yohan, zalaka David Wembe ekosala bien. Mon boss à moi, boss Yaya, Yaya Kula Matrice, boss Yaya Kula Matrice, moto ayebi matrice ya diamant. Kota Masola Balabala ekosala bien. C'est branché sur Masola Balabala, Idéologie TV, awa makambo ya bien za. On est ensemble avec vous, mbote na bato nyonso oyo baaccompagner biso, bozalaka zalaka na David Wembe ekosala bien. Ciao.